Chokomone timachuta chikofochea chopayo. Ino image Banza sango ya Congo Edino Image Edino Image Edino Image Edino Image Edino Image Edino Image Restaurant Ewaka chez Maman Jeannette au numéro 7 du boulevard de Brandebourg à Ivry-sur-Seine, confère Place Gambetta à Ivry. Un restaurant africain de proximité spécialisé dans la cuisine africaine. Ouverture tous les jours dès 13h à minuit. Accès facile, RRC, station Ivry, prendre bus 125, 180, 323 ou 325, arrêt Gambetta. Un accueil chaleureux dans un cadre convivial nous propose des mets variés pour tous. La cuisine africaine à l'honneur, des plats préparés à la demande, à consommer sur place ou à emporter. Du poisson, malangwa braisé ou liboké, poulet braisé, des brochettes, mori makayabu, cabri ntaba braisé, liboké ya ngulu, mafé, accompagnement, banane plantain makemba, chikwang, kwanga national. Balandi ya www.panza sango ya Congo nde nalaka ye bino kaka to panzaka sango ya Congo nde ezalaka kaka lelo vraiment to tokufela moto monene na nkombo ya VB Poli Chando autotika biso babi Chango Andei Chango Andei babi lelo tokutani na Yankewe moko ya ba musicien vraiment azalaki leki na ye oyo alingaki ye mingi Yankewe nde nayoka mwa témoignage na yo mpona vie na biso Chando Bipoli. Merci à toi. Mes condoléances tout d'abord na famille biologique na ye. Mes condoléances vraiment lisusu na famille ya biso ba musiciens oyo ya Congo Seben na bosani te. Mes condoléances lisusu na bana Vikitolo, bana Vikitolo, mes condoléances lisusu na bana ya Viva. Donc mingi ya kolobela te, vieux Chando ayaki pire vieux oyo toza kozala-zala na ye, obenga nga pe soki ndule ndule, soki pe mwa studio studio, nayaki fe moko mingi ya kolobaka ya te, donc mawa kaka nde quoi. Mawa vraiment, mawa vraiment, donc nakanisi ya trop vieux kala mingi ta tozala pa vieux na ngai Lili Meya na Suisse, bazalaki ba développer na sœur na ngai Mimi Lutama Avio na temps bino moko boyebi kaka, donc mawa trop, mes condoléances tozala wana po tolela vieux na biso, ye aza vieux ya ba petit ebele. Bana Tshangu totika te likambo oyo, donc tozala-zala esala bien, bana Kinini, bana Paris go, donc boyebi kaka. Donc eza pena mawa quoi. Donc awa toza na kati ya salon Gode Kimani nde toyaki, bon edino image amoni nke yo azali. Fallait moi mot ezala po eza nzela ya biso nyonso tout. Wana yaki grand prêtre vient na biso oyo babengi Mfumu Taku. Nayebi te soki ba mosusu bako comprendre kombo wana Mfumu Taku elobaka nini. Mfumu Taku boyoka te Mfumu, donc mokonzi, Taku c'est Fuengi. Donc mokonzi ya ba Fuengi. Donc blague te. Donc tosuki wana boyebi kaka. Loyembo nini nga nabetaka na nga mbonda. Nga bayebi nga mbonda, nayembaka na nga. Mais bato bayebi nga na ntango ya mbonda. Nga naloba nini ye, nabetaki libaku e. Soki kaka wana mekondela ya soki kaka na temps. Balandi ya 3W point pala sango ya Congo oyo bozomona salon Gode Kimani, salon oyo eyambaka ba star ya ndenge na ndenge. Maître Gims bakataki suki awa. Maître Gims bakataki suki awa, talaka amikitisaka na ye, aye neti pa Gode Kimani bakati ye suki. Ba mingi te. Biso ba Congolais aka soko komi kana bozui, okomo pona ba salon, komo kima biso ba ndeko ba Congolais. Mais Maître Gims ayaka nawa. Ba star na biso tuyo ba Congolais bayaka, ba Fally Ipupa balekaka awa na salon oyo Gode Kimani, c'est nulle part ailleurs. Babi to continuer kaka micro baladeur na biso na kati ya salon Gode Kimani, babi salon oyo ba prêtre ya ndenge na ndenge balekaka awa. Alors oyo aza liboso na ngai eza Gino, ancien na makambo oyo. Auti musika, eloba longo ba kimbangiste, touti musika mpona kowela likambo oyo. Toyeba wuta mosika mpo wela likambo oyo. Donc lelo aza esika moko na le coach Gode Kimani. Alors ye mpe ayebaki vieux Chando Bipoli malamu. Azala kokata mpe vieux Chando suki. Alors Gino, mwa liloba. Allo, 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 bonjour à tous. Bandeko, toza na mawa makasi. To perdre moko oyo ya ba vieux tolingaka mingi. Vieux Chando. Donc euh, na moment oyo tozo solola, Ndjili eza en deuil et Viva la musique en deuil et Victoria aussi en deuil. Mais eza te ke toye pona tosepela non, toye pona tolela vieux. Biso nyonso tout tovanda topesa condoléances surtout na famille ya vieux Chando. Eza pasi mingi ko perdre mutu lokola vieux oyo aza prêtre surtout na makambo yango. Merci beaucoup. Mingi ya koloba eza te, pasi douleur na motema ezosala biso ndenge tokoti ko perdre vieux na biso le vieux Chando Bipoli. Merci, que ton âme repose en paix. Nzambe apesa yo place oyo abombelaki yo. Merci beaucoup vieux. Amen. Donc Paris, Belgique, Suède, partout Allemagne. Genre c'est global et PM Express. Ya Yemeye, Patrick Malouavengi. Déloger za moko. Hein? Donc agence ya fret, on a bateau, on avion, on wapi. Global Express. Bakifunda nyonso nazokende na Angola. Soki naza na contrat na ba agence ya minene te ekokende. Patrick Malouavengi. Vraiment, ndeko na biso congolais faut tout promouvoir ye. Par carton, par conteneur, par valise, pas mal, même mbongo. Koluka no mindondo te. Mama na ngai Global PM Express. Yango biso toujours ba artiste oyo tolingaka toujours bato baza na ba idée ya solo lokola Patrick Malouavengi. Ba heure d'ouverture na biso ezali de lundi à samedi de 9h30 à 19h30. Kinshasa, Brazzaville, Angola. Donc ba Patrick Malouavengi ya rara biloko mutu o day o euh, fret o wapi na Angola na Congo Brazzaville na Congo ya biso moko RDC eloko makasi. Oyo nyonso alingi atinda biloko koluka mindondo te. Tokutani awa na Global Express Patrick Malouavengi. Fret aérien, maritime, téléphone edino image okozwa. Ye eza kaka opesi orécupere na Kinshasa Patrick Malouavengi. Global Express nde masolo. Bonne adresse, y a pas de mindondo. 25 rue Léon 75 18 Paris, métro Château Rouge, même métro Makade. Bapusana bapusana Global Express mpe avanda idéologie yango wana. Vive l'agence Global PM Express Patrick Malwa Vengi. Global Express ezo aider population congolaise, communauté na biso oyo toza na France mpona kosunga bandeko na biso baza na étranger, précisément na Congo Kinshasa, na Angola mpe Brazzaville. Toza wana tozotinda bakoli, toza na bafret oyo ekendaka par conteneur, le fret maritime na le fret aérienne oyo totindaka na avion. Totindaka mpe ba petit colis, ba colis express oyo esalaka 2 jours. Esuki kaka wana te, toza mpe na service funéraire. Au cas où ozwi problème ya décès, kohésite te okomona biso, ofuti awa na poto, tosali makambo nyonso na Kin na ndenge ya biso bato ya poto. Oleki na agence, ozwi DVD na yo, omoni ndenge prestation elekaki na Kin selon goût na yo, catalogue ezali. Donc fidélité ya boye, otie lelo, ozwi lelo. Vitesse de diffuser. Global Express, bakotelemasa. Chokomone chimachute, chikofochea chopayo.